Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, évaluation du processus électoral 2018, mission accomplie pour Corneille Nangaa. Le président de la centrale électorale était devant les élus du peuple pour présenter le rapport général du processus électoral qui a conduit à la mise en place des institutions. Un aperçu panoramique, mais aussi un compte-rendu complet de tous les processus électoraux. Désigné par un consensus des confessions religieuses, Corneille Nangaa Yobeluo hérite de l'institution qualifiée de la plus controversée dans l'opinion nationale qu'internationale. Jouissant d'une expérience en matière électorale de près de 20 ans, dont plus de la moitié passée au sein de la centrale électorale congolaise, Corneille Nangaa Yobeluo présentait inéluctablement les profils idéaux pour diriger la CENI. La révolution de la machine à voter, une innovation qui a permis l'organisation inédite et la fiabilisation des résultats des scrutins directs combinés présidentiels, législatifs nationaux et provinciaux de décembre 2018. Aujourd'hui, personne n'en dédie le bon fonctionnement. Corneille Nangaa est considéré aujourd'hui comme acteur majeur de l'alternance. Focus économie. En vue de faciliter la traçabilité, de lutter contre la fraude et la corruption, la Direction générale des impôts, DGI, numérise la procédure de déclaration et paiement d'impôts. Sonas, Boniemé Ekofo soutient le leadership féminin au sein de son entreprise. Découverte. Après 3 décennies dans le travail législatif, Christophe Lutundula intègre l'exécutif national. Zoom sur la gratuité de l'enseignement primaire, qu'en restait-il? À lire également les alliances, atouts et faiblesses de la politique en RDC. ZLECAf, que gagnerait la RDC? CPI, l'illusion d'une justice internationale équitable. Culture, Mwanankazi, un statut familial particulier. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. Ngai nayaki awa nasenga na bishop de l'état balobaki na président oyo kotambola monde ante pona kotombola kombo ya Kongo ye wana za na basini suka ya mboka po ba pesa ye moboku mpifu. Est-ce que tant bozo tambusa président bo komisa ngo cop na bino vous tous là les conseillers vous sengela ka bango pardon yo vous sengela ka bango pardon. La voix du peuple c'est la voix des dieux. Fati kanga parler mais ezala ka ovandi na ndako koko justice ezo luga zo ngambongo Kongo tozo misala te tozo alo beza lokuta aya to mema na ata na transport nanga na mema ye na boye ndeka ka ne kafela na prison ya kafela prison sa mabele bobeta ba numéro nyonso tu boyebi prison ne fonga matobi misa mikanda oyo mundela sinyaka ke Congo faut comme royaume il faut pas foutre Congo baleki sasu bakoko na baleki soki Macron soki na po ba nde ba bundaki to zo indépendance oyo ezaki souffrance indépendance ya cadeau te bato ba nyo kwami. Voilà, un message prophétique. Un message prophétique. Ça m'a été provincial. Nakati ya Kisangani. Barreta que parce que zalaki parmi batoyo abanda ko collaborer au tobengi na ba milice. Nyo so ane zali na relation bilatérale. Toloba kete makamwa mikolo na RDC ofuni muninga po eto za la même rana mo kwa tombolo boyete. Yaya na ebisi yo vanda calme. Vanda calme parce que mou kwantombo nenga zo mamboko azonga ki na mabele ya bakoko azongi pamba te annulé ba voyage na parce que o la tozo loba na militi o Poutine abanda kozele na Russie pour être akota na G7 ba lobi yo pe yaka pour être pour l'intérêt na nga pepe pour na Russie to beta politique gagnant gagnant là tozo loba lisusu Amérique lobi soko lungo na Russie yé biso pe tozo zelo na États-Unis da parce que aux alliés partenaires na biso privilégié il ne peut se vivre combattant ça c'est le gars Fatichwa combattant na zo kate Fatichwa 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 combattant d'élite na koyebiso ete yeba déjà ba mercenaires bakanga ki na kan kokolo ba uti ko sambisa bango ba dévoiler ba secret ba lobi ete muto ayaki na biso awa ezalaki ajana soube a uti ko trahir biso mais eloko toyela ki awa pon de fils que mokozama ça sala ki discours amabe toluka moyen to attaquer NTNC awa na minute bazali na résidence on a ni pe quelques ba rebelles parce que lobby dimanche oyo to bengi ba groupe rebelle ba uti ko zo plus que oyo to bengaka plus que de 8 villages ba retirer ba village wana ba lobby ete
FARDC soki akei abundi aconquis oyo tobengi bavillage atikeli oyo tobengi la police a occupé atomboli drapeau à la République démocratique du Congo. Yango biso na Kinshasa combattant koboya te tozo signaler même na bandeko na biso bazali libanda. Tozali na opération moko to sa na Kinshasa oyo tobengi opération yango ya ko soutenir nango FARDC. Yango to ali na droit ko soutenir FARDC azali de notre IDPS viva. Combattant d'élite na koye biso ete awa na minute oyo bolandaki babengi saki innocent. Aya ko répondre na justice. Bato bandaki koboya kotana na kombo ye alobi mwana moko boye nalobi tanga kombo na ye po aza mboro kana tangi nosa lelo babengi nosa aza na baarme na ndako samedi azalaki devant pgr baarme era akendaka kaka azoyembela bino boye akendaka nde na biloko ku azopesa mbongo azokenda kopesa barebele innocent c'est viva. On m'a tapé ça la vive longa. Tu peux sabino matin. Il de paix c'est viva. Awa mutoya qui ko dévoiler ba secret innocent ils ala qui Junior Paluku. So besoin évacuer. Junior Paluku. Papa, ba comment monsieur na ça faut bien aux amis complet la monga za quoi 1900. Faut comprendre là na benga ndengona faut comprendre. Yaya, na la ni même bande kwa Kasai. Bazo regretter parce que mon kozambo ndenga yao. Il fallait quitter la mouvement et les trans. Mais yoka, et le pesi biso ko la kabila na ki criminel na Kasai oriental. Yaya, bala kisi biso avion. Avion avoué kita, bazo ebisa avion ezelana, menzo wana na kata tarmac nini. Il faut tabaleka, il fallait tabaleka pour être avion kita. Kala degré ba commissaire aéroport en mouvement. Yango tozo ebisa famille Kabila. Tozali batumo to transmettre bango la justice ya mboka parce que ba uti ko coulonner peuple congolais peut être bâti le plus pauvre. Il de paix c'est vivant. Yaya na ebisi yo kobima mokonza mboka oyo azalaki na France. Yaya ebendeli biso ba retomber même devant ba décideurs du monde. Yaya balobi ete bayeko comprendre ete na Congo tozali na oyo tobengi mokonza mboka oyo atosala fierté même ya Afrique mobimba. Mutu alobi yango lisusu oyo abeti sete mutu abeti sete mingi ezali ndeko oyo tozobenga opposant oyo tobengi ya Cameroun alobi boye Afrique mobimba bazoyeba valeur ya moko atombolo mo amai te mais lelo valeur na ye biso mutu tozokomona yango parce que azosala fierté na biso. Yaya nayebisaki yo muzitu akendaki asala meeting na Kisuka bato ya Kisuka bayele bamoto bayebise papa yo kosala meeting mpo toyebisa biso nini yo mutu olobaki ete okocreye climat insécurité mpo bainvestisseur baya te papa kamata bisaka na yo kima parce que Thérèse ya mabe mutu amoni lokwa bavantire amoni plus de 500 moto mutu akimaka te asali nini yaya nayebisaka bino na minute oyo ndenge babande kosala bapropos na bango na télévision yeba deja na minute oyo bakome mikolo oyo bozolanda débat na oyo tobengi pona nationalité papa toyebi bien biso to soutenir oyo tobengi motion oyo na proposition ya Lionel Tchani oyo apesi papa Mboso tolobaki ete mutu oyo akozala congolais de père ou bien de mère il fallait postuler la présidence atangi komba mutu komata tozo tunana atangi komba mutu yaya mutu akopostuler il fallait azala corps congolais yango landaki fachi avant kitana katanga ayebisi bandeko na biso bakatanga lobi fo batela baba Kim parce que azali monument pour l'Afrique azali monument pour na biso azali parmi bato balitaki po totolata taba cravate mais lelo il fallait batela biso papa eza politique à l'écrobo les renards be politique papa eza politique à l'écrobo les renards yango makambo oyo tobengi nani kingwa kuma za sala biso na République démocratique du Congo yaya toyebisi bino boza la calme toali na droit kosteni mu kwa tombolo parce que azali le Cassandre les politique na le globo les renards bomoni Kagame akia fongoli ba frontière akotisi ba congolais akotisi ba congolais belé après yo kopesa bango ba bis po ete bazonga mais bomonaki lobi oyo tobengi moi tremblement de terre ebougeaki lisusu na Goma nde
moni sa malokonde abetaki sete yango lelo ngai na yeli oyo tobengi Ernest Kabila yaya nazo katelelo na yeli Ernest Kabila yaya ba chaîne internationale ezolakisa makambo ya Goma na NTNC bazolakisa makambo ya sexuel émission sexuelle yaya tala ba chaîne internationale papa tolobaki cette fois-ci tosengi Ernest Kabila alumwa bien alumwake yo namoni bato mosusu balinga bakotela Ernest Kabila combattant tozosenga bino Ernest Kabila alumwa bien alumwa te combattant nazoyebisa bino lelo bazokata makambo ya joueur na biso entre Gabon RDC mpona nango lelo a partir ya 12h déjà entraîneur na biso oyo bazwi ya mundele azokita sur le terrain argentin azokita lelo mpe yaya nakoyebisa bino ete tolingi staff nyonso ya Kosar Omari bazala olongwa combattant d'élite tozotelemela Bode Mayo nai Lukamba na détournement oyo basalaki na ya la boule sele ya la boule yaya ba détourner mbongo yango landi oyo tobengi Sila Lingete oyo tobengi film wake yaya bozo répondre bien la kisa tozo soutenir Sila Lingete film yake yaya nalobona lobate ezali na ba complot oyo ya bato ya ba société basali mpona papa Sila Lingete et pas na biso tolobate soki omoni ndokisala nini yango toyebisika bino bokeba surtout bino ba PDG bolie bango osali ba détournement boke bosali complot bocréer bokende kofunga Sila Lingete mais bokende kotuna oyo tobengi matata mponyu lelo botuna matata mponyu là tozoloba à partir ya samedi basénateur nyonso balongola immunité parlementaire parce que déjà awa d'ici le 12 matata mponyu azoleka oyo tobengi na justice ya mboka na biso UDPS FIFA Fachibe les gars Mukishibe président ya Union africaine yaya mpona lelo ngai na suka Mwana mama mambo maso mambo m'a changé mambo m'a bouleversé quelle que soit la longueur de soleil quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil, tout le PDG n'a pas PCA. Bakobeta mafimo ke ostakana na Sila Lingete ostakani na Sila Lingete okokuta na bakombata 5 millions de combattants na nzela na fimo ke tolobi ba PDG nyonso en commençant par Régie des eaux Snell Ogefrem DGDA DGI OCC on a 13 ans pour moi Afrique. Bokolo Gérard Bokolo Tosengi na Augustin Kabouya mwana bute Luso Mukonzi si elle a biso tu es bien biso peut tout ça la qualité il y a qu'on travailler nous sommes des licenciés oui tu as vu méthode de l'IFO FIFO entrer et sortir des marchandises au coût moyen pondéré on connaît la comptabilité, on connaît le français. Est-ce que Kabila yebi l'IFO FIFO? Lelo na Ogefrem Muntaza kuna Kostao nani Inja Omari un voyou de naissance Inja Omari voyou de naissance mais bon mami qui est le loko ya munene lokola Ogefrem et puis azo pervenir kuna kobenga ngai Inja kobenga ngai susu oh pinsil ngara za mwana bandal yaka tokutana na Alpha Jiri mbongo zao ke mbongo na ya poison yeba soko bengi ngai na kochango na papier boy na kumbi yango na kena kupesi gambisi soko kufia telinga te
Quand on a insisté, Nakoya, Naba combattant, Babatami, Inde, Tokutani, Ochechintoa, na papier, ce que ça 2000, na Simbiango Boy, na Kumbiango Boy, na Kena Pesi Gambis, Toa Kufetelinga, Apesanga de Bafranco, mais yo, Okozochikumbuzande. Oyibi sikonga na banda okotela yo. L'Afrique est le berceau de l'humanité, vrai ou faux? L'Afrique est le berceau de l'humanité. Parce que le premier homme est apparu en Afrique, dans le vallée d'Oldowai, en Tanzanie. On avait trouvé les 4 têtes de singes qui témoignaient l'existence de l'homme. Il y avait l'Australopithèque, il y avait l'Homo sapiens. Non, il y avait l'Australopithèque, le Pithecanthrope, le Néandertalien et l'Homo sapiens, qui signifie l'homme sage. L'homo sapiens, Félix Antoine Tshisekedi a la sagesse à l'homo sapiens. Mais Kabila a la sagesse à Australopithèque. C'est différent. Dans un Australopithèque, dans un Pithecanthrope, dans un Néandertalien, dans un Homo sapiens. Maintenant Kabila a raisonné dans Australopithèque. Maintenant Félix a raisonné dans l'homo sapiens. Signifie l'homme sage. Kabila tangango la classe. Mwanzamba la tangango. Ana kapitula tangango. Est-ce que ayebi le corbeau le renard? Mutu ayebi le corbeau le renard c'est Félix. Alobi, c'est mon partenaire privilégié. Je ne peux pas fumer dans le passé. Je dois travailler avec Kabila. Pour naïbaka expérience naïe. À ce moment-là, Kabila ouvre un large spectre. Laisse tomber sa proie. Félix s'en saisit et dit, je fais des boulonnantes. Lelu njini nzambi wa lelu lelu. Njini nzambi wa lelu. Zambi wa kabunji wa lelu. Zambi wa mutombo wachu. Zambi wa efek mugu. Zambi wa Simon Kimba. Zambi wa papa Constantin Lumba. Zambi wa prophète Pierre. Zambi wa kabunji wa lelu. Zambi wa lelu lelu. Zambi mwela mani. Lelo nazo bisa vision moto kokita. Moto zo kita. Boko les 3 fois par jour. Boko sepela. Parce que c'est le premier président dans le monde. Au Balobike, vous êtes le premier diplomate du monde. Et puis l'Union européenne a lobby. Tokotika yo pambate. Va payer 100 milliards. 100 milliards. On a kobongi sa Afrique. Maintenant tokosenga boye. Mukwantombolo mo mai wakaninda. Le grand Mukishi. Msuwabilu. Mulankwasa tutukulomba nu. Banyi la kwenu. Makutari mwanga te $100,000. Banyi la kwenu. 100 milliards. Muntu yonsu tu banyi la kwa. Mariba mani kwa bukunde. Banda la Kasai. Yono soke ndena Mbushimai. Pesa bango bilo wakolia. Bana Mbushimai bazolela. Bana Mbushimai bafotaki yo a 100%. Balobi balingila bango français velete. Balingila bango tiela bango kaka mibala bango. Futa ba retraité nyonso mi. Ba retraité nyonso miba bavanda Kabila boma miba. Filelo ba pesa bango mbongo te. Futa sokende na Mbushimai le 30. Banda na ba retraité. Baza ba papa na mikolo. Na ba maman na mikolo. Babokola yo. Eza mboka na yo. Mutu nyonso bandaka na mboka na bango. Oya boyi akende Rwanda. Banda na mboka na yo.
oya boya mela javela ku batu wana tozoyebisa yo moko antombolo mwa mai wakanini bavotaki yo à 100%. Et puis olo kitaka na mbujimai bakangaka na mapapu banani basi bamona avion ezokita bango bakangi ye Tshisekedi bazaka na sentiment ya bango moko yaya nano omona sentiment ya moluba te mpe na uti na mbujimai yaya yoka ozomona sentiment ya balubu nazoyebisa yo yoka ngai nazalaki na mbujimai balobi jilo kokende na mwa lusa nakuti bato de 8h ti 16h bamama bazoyembela ngai bazobina nazalaki na $500 bapesa ngai avant mpo naliaka yango tozalaki na moninga na ngai moko ya ligue de jeunes nayebisi Pierrot kombo na ye Pierrot ya ligue de jeunes tosesouffle alobi longola 200 ngai nalongola 200 topesa bamama oyo toke tochange toyela bafrako yaya tobandi kaka mama nyonso 1000 francs bazalaki soki 5000 mais il faut mona tukundulile eyi kamona kamba wa mamwe de 8h à 20h bazobinela yo yayo kosinza mbongo nyonso akula oyebike mai ya miso ekiti ngai yango monaki maweza tuna sabengaki ngai yaya maweza tuna sokozongisa ye akozonga pona nini nazoyebisa bino ngai na bande pete na beti mais naza na information sur te eza chintu te nazoyebisa bino clair maweja il a travaillé pendant 2 ans pas le moyen de fonctionnement na mbongo na ya poche oui yaya na mbongo na yo po ya poche mbongo ya tatu ende ni mamwende kiukarurisha ba Congolais siko Felix azokendao nde akopeza frère fort ya fonctionnement siko mutu ana longwa maweja songa ale babi misali suba bas sungula maweja yo maweja sungula maweja yo merci beaucoup azo abenga kingalo Gilles nazoya na Kinshasa na yoki oyembela kanga nzembo kito zungula maweja yo maweja zungula kwa ntombolo zongisa maweja base sengi yaya zoete mwanza mbala mais maweja zo wa travailler na mbongo na ya poche oyoka kike maweja aibi eloko mutu mais mwanza mbala aibi 2 milliards bafundi ye bachef kutumie nyonso balongwe balobi tolandi Gilles na IDPS eza sengo te nalandi bango balobi bopesa biso bakarte tozongi yaya ozali awa oza mwana Congo makila congolais 100% congolais de père et de mère awa na présidence de la République ata toke 2023 mutu akolonga biso aza si boyoki musitu na pompage bayebisi yo mutu olobaki climat insécurité lo toza sans concurrent mutu asisi bitumba oyo batu volcan ebimi volcan ebandi kokende mbangu vers Rwanda il fallait zoyo ezikisa rivière il fallait ezikisa Rwanda mais merci beaucoup na Kagame à quelque fois malheur est bon boyoka il est toujours le mal nécessaire côté la kaka côté mabete tela ba congolais ba kimi na Rwanda a fongoli ba porte bakoti moto bomani azuba bis azongisi bango na ko ata muntu mo sakozo ba congolais nyonso tina mo nazokosa il est le mal nécessaire to tiana se tous les chefs des entreprises publiques bosali compolé contre Gilles Alingete mais boye ba que Gilles aza fimbo ke tout monter fimbo ke mikolo tozo benga fimbo kekele kende na chef ko fimbo kekele na koti boye ba tunyo fimbo kekele
t'as l'expérience. Nanya ko changer bato a kombo. Le monde mobimba ba comme ko bela la Félix ka muko antombolo na France akota boy mo mayi wakaninda mo mayi akende na Belgique Zouabilum azo seka balobi me nanya pesi ba kombo Gilles Kalubi Munye Silo yenda sali succès boy ayena ba ojo na ngai petit onda zo sali succès boy koso ba bengi ngana kende ko lobi fiteka o korompi Moussa oh biso ba combattant tala ba combattant ba président parlement debout au sali 37 ans ya lutte lelo na moni président Badjo lobi azobe ayena ndako naloba yoka na tangi na kombo na ye Blanca Pembe président Badjo aye alobi président Gilles Kimiezala ngobila pesi biso tokokoma opesi 50 personnes bakombola kana nzala Badjo qui répondre na monoko boy mais na lobi na ko répondre na caméra yo obundi bitumba boke na kombola na nzela bango batie bafulu na bango mabe quel sabotage omoni bino ba président boye lelo na covid boye na covid baila ko biso tozobunda bango bazoyebisa biso baula lingaka te nani Simon Kimbangu alingaka te nani papa Taonda alingaka te baula Kembo Nzambe alingaka te siko lelo Kembo Nzambe alingi okoma politicien pourquoi bafantir vraiment 100 jours. Et puis il y a un président na yako yebisa la vérité tokabola kimbongo gobila pesa kibiso 1500 $5000 tokabola 150 $50. Maintenant yo o sepeli ozimbongo maki bongo bila bo 1920 mort na yu siko eruzo mbongo wana obimi traité des générations na koloba mabete na za prophète te mais Nzambe wa Tshisekedi na muntu atinda bino soki aza national soki aza nani o atinda bino bokende bango bila Tshisekedi landa ye alanda bango Tshisekedi wa mulumba yo yebi nani aza juste te ngana kokabola te mais oya koendenge bango bila akende kozongisa mbongo na bango bila le 26 ngobila azokota na prison siko bazobenga ke président toza na réunion lelo na ministère ya intérieur balobi ke Gilles Fozala wana nakozala te nakoya na tourna ngai nga nazalaka na bino te nga nazalaka eriboli kenda kozobo ebi benga ngai te koma sikoyo imagine bakei na kati ya sale ngobila tuni me Gilles oyo asalaka makele aza wapi alobi mwana koli na yo mpe mwana koli na lobi naza na esprit ya mukishi aza na esprit ya mukishi tobeta maboko Ernest Kabi tokolongola ye ya RTNC directeur wana falo muyibi munene yaya tolobi boy article ngobila Kadi Kibeni ngobila Kadi Kibeni ngobila de tombola ngobila de ake asilisi bato na yumbi epui alingaki asala dega awa na Kinshasa baimamu esimbi te azwi des imamu eza lokola azwi IDPS na PPRD atie basangisi place moko eloko nini ekopesa epui na kati ya bato wana basimamu basomalien baza na kati baye kosala nini epui Kabila aza musulman aza jihadiste basi bapreparaki bomoni na aner tokangi général Kabulo ye mpe azalaki na makambo yango bakangi ye général Mabanza
Jabanza Akimi. Tokoluka ye Akimi. Yango boyoki depuis samedi. Ba annoncé et pas le progrès général. Progrès général, merci beaucoup. Bonjour salam mustala kitoko. Muko antombolo mo mai. Tala ba avocat na biso. Tala ba procureur na biso. Tala ba magistrat. Bazeli mamping te. Mamping na finga kabinote. Mamping oza nani? Personne morale. Mapping na lobaki tala mutu munene kabasi. Mutu ya sagesse. Mutu kabasi ya sagesse. Ya est-ce que vous allez nanga bien sokota? Ko batwaye msanga. Omoni batwaye msinga oyo fingi mapping siko mapping azoya kukanga kabila, azoya kanga ngobila. Siko na lobi mapping mutu kabasi ya munene ya mayele. Ya lunga. Mutu walunga. Mona mutu munene mapping. Mutu wa menji, mutu ya maye, to changer version. Awa, article 182 de la Constitution, la ligne cité et le biboye. La police nationale est chargée de sécuriser la population et leurs biens et maintenir le rétablissement de l'ordre public. Tous annoncés les faux policiers. Oyo bazobotela batu biloko ozozwa mikate ya moto otie na nani ebandi koswayo na banguba keba tosengi na muko ntombolo mwa mai wakaninda changer tenir la police président nyonso akotaka changeaka teni changer teni na yo pe tozwa bango bororo bien tosengi na muko ntombolo changement de commandement état de siège ekota na Kinshasa banda kunyonso ezala bamboro Akimi banda kunyonso ezala bamboro alors tosengi na Kinshasa état de siège ekota na banda kunyonso botiela biso général Munene mais bakomi kowelela ida pesi viva général Elvis alobi mais silo bandaki nanga koma ida pesi viva nalobi boye oyo akotanga munene atangi munene mutu na muntu oyo Félix akoyokela yokeli nga natangi Elvis tiela nga Elvis na Kinshasa soki yo bakotia munene etali yo mutu na muntu na général nga natangi Elvis. C'est la démocratie. La démocratie, c'est le pouvoir du peuple par le peuple. Pour le peuple. Yo soko tangi, muko antombola ko choisir yemo. Ngana lobi Elvis. Munene opesa ngani. Mais Elvis a maîtrisé ça. Elvis a maîtrisé ça. Ngana zo bunda Elvis soka hier ko beta biso masasite. Tokende malembe. Il est différent de Kanyama. Kanyama kanganga 1000 fois. Soka keboy, na minero la lukaka. Bakangi na kalifungula na keboy. Abandi kotala, atale Marcel. Oyo nde, ale yo vanda kuna. Marcel avandi. Ale bi yo yaka. Mais minero bokangela kayemi. Yo wapi mapapa na yo? Na mokonzi. Montre nangai, appareil nangai, na $100 et pas un policier. Donc on a conseillé le policier maka. On a pima, de la minère. On a vu le policier ango. Na bandi ko tala bango. Na lobi awa. Oya Alibaba ango so Alibaba. Na tali ba. Papa kanyam. Azimbo nanga komona lebimba ale longola combat balongoli botini balongoli biloko nyonso bazwinga 5000 pesa katisa bona katisi mbango zoka na koselemaka koyoka ngo koyoka loko mona ye na betelo on place na ye koyoka retardé ida pesi viva ko boru wana sasimbela ngomo mondo koyoka lo batu bazokanga okomona batu bazoyoka te batu bazokanga bakoyoka te basaka wapi mama yo koyoka lo azana mobali na ye nani kiasi milambo azalo kwa jibe mpiani ya pembe azoya alobi na zoyoka mama koyoka lo
yebisa yako yoka loko idepesi viva tombola kakaba lumbe oye koya na yango nalingi na chite parce que namoni baorateur ebele na koti sikoyo na ministère ya finance na ya budget. Oh, les chefs coutumiers, les prophètes, prophète à solo. Na boy na ngai basango. Na yebisi bino na kosambela katoliki te. Na boy nzambe bike. Na endi lobi baboyi banzambe bike. Baenze babuki babikeko. Nga na kosambele paya Simon Kimba. Na kosambele papata o. Na kosambele pa Kirikou. Na Kitawala. Na kosambele ba église de Noir. Oyo biso tous ba africains, vrai ou faux? Vrai. Ah, merci beaucoup. Nango tolobi boy. Vice-ministre na biso budget Keba. Ton nommé okala ministre de Bandi. Vice-ministre na biso ya budget Keba. Tokolando na mabanga. Vice-ministre o ya biso ya IDPS. Biso moko. Keba. Nazoka bisa pona nini Augustin Kabuya. Yoka. Abandi mabe. Oui. Vice-ministre à budget, je regrette beaucoup tous les agents. Il y a FCC, Oyo Balongwaki, Obalongwe, Bapesi, na INC. Bazo peso $50,000 na place à combattant. Bazo na misala. Mais ba corrompre yo, lutte contre la corruption. Toko yela yo. Yo vice, musala si. Pourquoi on tombe 50,000? Nazala ba preuve. Merci. Yoka siko vérité. Ozongi sinani. Ozongi sinazotanga bakombo na bango. Po oya yeko funda bango ya zui poste. Yango siliki. Alobi vérité. Alobi boy. Abenga nga communauté. Ya mwasi kitoko na jeep. Alobi maman avant to solo pesa nga na 50. OK. Après 50 na tira papier. Ale to bandi ko solo la yoka siko. Ozongi si Kayembe Chela. Ozongi si Kayembe Chela. Après sur $50,000. Keba. Augustin Yoka. Allez, ozongi si Moleka Isaac. Keba. Musala omunda obebisi misala. Nano sala ta de moté obebisi musala. Ozongi palin. Moyena $50,000. Ozongi si Moleka Isaac. Ozongi si Nicole Ngemba ya UNC. Moutoua Kamere. Yoka en complicité avec François Béa. François Béa. En RK. Moutoua sa recommandation avec François Béa. Boyoka. Nicolas Ngemba ya UNC. Ozongisi Kuta Pierrette. Kuta Pierrette ozongisi ye. Keba. Nango tolobi boye. Boyoka sikoyo. Bazongisi lisusu mutu moko chaque jour yé na ministère à budget. Tire lo desa yango ya finga Félix. Combien comment na ye Chantumba. Yo avec diaspora. Chantumba zongi lisusu. Afingi Tshisekedi awa apesi $50,000 azongi. Chantumba Keba. Na ministère à budget. Bokende ko contrôler avant que ngana na ba caméra na budget. Na ba combattant. Na zo na ba combattant na budget na koyoka na mutu. Na ba caméra na 5 millions de combattants na koyokela Augustin Kabuya mwana butete na koyokela Jean-Marc Kabundu te balongola vice-ministre ya IDPS oyo azongisi Chantumba oyo azongisi Kayembe Chela azongisi Moleka Isaac azongisi Nicolas Kembe azongisi Kuta Pierrette na place ya ba combattant la binona mabanga IDPS viva! Parti au pouvoir viva! Chers combattants, biso tokote les mela anti-valeur tina sou. Combattants, il faut zala na kanda. Boyete. Obundaki tepo comme ngobila pesa yo musala. Lito biso to bundaki. Merci beaucoup. Avant moi na kole to sala ka démonstration. Pour panier na biso zo mataliko. So to komi vendredi, to ko tiambongo nyonso awa, to compter.
eza bongo te tokonte nyonso topesi programme tokoki kotika papa bambo mpo bamilitaire ebele akanko koloba général bazobenganga président Gilles banda na biso awa te ezokende na front mbongo ezokende wapi na bino te batika kobenga ngai omoni mbongo oyo nga nalobi nazaka vérité 1 2 3 4 eza mama ya mama Magi na Lausanne apesaki $100 nalongolaki nano 20 nakozongisa etalinga te eza bongo yango eski nakosi soki nazali na mpiaka na dépense nakozongisa eleki na coordination batindi 100 soki nalongoli 20 nasali mabe yango oyo mama mbo yaya toyembela nzambe fo nzembo ndezopesa mbongo sunga ngaye yawe sunga ngaye sunga ngaye yawe sunga ngaye namoko nakoki te yawe yawe sunga ngaye unkwatishe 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 Yesu wetu unkwatishe tena kumbana kayani Yesu unkwatishe tulula bukola bwebe Pasteur Mukuna tulula bukola mwambi wa Nzambi tulula bukola bwebe Kabunji wa Lesa tulula bukola bwebe Pasteur Kiriku tulula bukola bwebe tulula bukola bwebe Papa Pierre tulula bukola bwebe tulula bukola yaya erto zoemba bwebe zao yote mabona tulula bukola bwebe tulula bukola bwebe ale tokeni c'est que toza na posa la ngote bina pasi viva yaya mutisa posa yo moyeba yango tangu toza na opposition to andoko bulisa Kabila na système Kabila kei système Kabila tikali système Kabila sa ba Chantiling Ngobila ba godel po eza bongo te yango to yebisi bango boy président Félix azali bénédiction on bâti de la peuple congolais dit amen yaya bina pasi viva mututa kosa yo ndenge tozali apona chité na yebisi yo tozo tambola partout biso to yebisi bilo ke Gentili akosala nini Gentili akosala nini yeba yango mutu azala makila na maboko tokokoka te en tout cas c'est cardinal je vous aime beaucoup gros bisous le maître du président Gérard Maboko Makasi IDPS viva IDPS viva ya son ça slogan nazoli umela te na atikela bango boité combattant alors tombola sera plus que tous partis au pouvoir le seul parti est organisé makambo ke pe na normalité. Alors il faut que ce slogan Makasi IDPS viva IDPS viva IDPS viva bonjour les sous yaya kozala na koima imate zala na sengo Fachibe zongi sa slogan Fachibe Mukishibe le grand esprit Mukontombolu mo maibe le président le plus costaud du monde, le président le plus géant du monde, les lions de la tribu de la République démocratique du Congo. Pourquoi na lobaka Zalane Sengo Osana président Oyo Bazouye va placer échelle mondiale. Diplomatie, politique. Ça c'est la nouvelle politique. Parce que Moutoyen la politique on a azan de konayo propre congolais. Makila Oyo Zanango ya to betena mukishima boko. Boko Zalane Sengo Oyo ki mukishiye moko. Alobi boy 3 ans Oyo etikali. Voilà. Bolimbisa biso. Tolobi boye communiquer mutuzo yena ko betango une semaine. José Makila Keba. José Makila Keba. PCA ya OCPT ex-onatra. Apesi administrateur ya OCPT Mwananteba administrateur ya CPT na Martin Lukusa directeur ya port ya Kinshasa. Azopesa bango mbongo ba
vient d'initier une question orale à l'Assemblée nationale contre le nouveau ministre des Transports. D'ailleurs, motion on est collègue, tosengi na Papa Mbosso. Papa Mbosso nde maka. Tombola gangaba. Papa Mbosso. Bandi maba motion ya pamba. José Makila baza ba miyibi mine. Balo. Tosengi yo monante oke. Antivaleur. Tozo kebi Sabino. Lokola na Martin Lukusa directeur port à Kinshasa. Bokeba. Po bozo sala mabe. Tolobi bozo initier pour na kobebisa union sacrée. Tozo mettre bino en garde. Yango na uti kolobela pona ba PCA nyonso na ba PDG. Musala bino si. Papa Augustin Kabuya mwana bute. Président Aïe. Bon nommé ba PDG à bien. Bon longola ba nyonso ba criminel au sommet de Bakende. Ah. Et Yokani. Tosengi na président ya assemblée Papa Mbosso Kudiankwanga. Mbosso ba combattant nyonso 5 millions tozana sima na yo. Ko avant ya kondima motion il faut ko tela ngo bien. To tela ba motion ba tozo nango. Ba tozo besoin ba baby union sacré. Mais oya ko yango akokuta na ba combattant na sima na Chikumbujande. José Makila ko Chikumbujande. Merci beaucoup. OK, tobeti na maboko pour l'information ana. Voilà, tu continues l'actualité, catastrophe naturelle. Olandi ba volcan, Mambo Sali. Alors vous devez comprendre, après avoir volcan aussi là, IDPS est vivant. Ba catastrophe naturelle au Salamaki samedi le 19. Oye Kati voyage ya Mukantombolo va séjour na ye na kati à Bruxelles. Alors vous devez comprendre, na minute oyo Mukantombolo déjà na mboka akataki séjour na ye. Et puis aujourd'hui équipe gouvernementale bakokende kuna po ba meka kosolola na bato bazali lokola ba otobengi batu bakoyeli makambo. Alors vous devez comprendre sagesse ya Fachi. Politique ezaka ozo lukawana information te mais dans la politique pe ya Fachi diplomatie na politique sagesse. Si Fachi déclarer la guerre contre Otobengi Kagame, sort ya bandeko na biso elingeza la wapi. Bomoni président Jila Ucho Ebisabino, si Fachi déclarer déjà la guerre. Kagame alinga zongi sabango na poto a moto. Si kota la sagesse ya Fachi alobi, je ne peux pas répondre le président Kagame na minute puisque ceux qui na répondre na zana banzela nanga. Et puis question yo nango ngaité congolais rapport mapping ce sont les experts au basali yango. Yaoni. Alors yango komona Kagame atali abangi nazali boso ya grand esprit. Alors afongola ka barrière te asaline. Bokoti en désordre. Yango ne siko comprendre awa place ba Martin Madibi. Place bango surtout bazali Chikumbujande. Bon mon discours politique ya mwana Otobengi papa Etienne Kisekedi wa Mulu Merez mémoire. Toujours na carte actualité. Parti déjà na carte ya mboka. Pona ba ba ima pona bokecho. Otia tembete bokecho aza anti-valeur. Akangami. Muto atumbi patrimoine national drapeau. Drapeau na biso so tokuti otia ata gilette. Yaya. Keba. Mais bokecho zui audace ya kotumba drapeau. À part ça, à Salaba Bavir, na gare de Lyon, voilà les à Paris. Les jours de Konabiso, Otobengi, voilà. Les jours de Konabiso, Fali Azobeta ba concert naé. Alors il faut voir que non, Otobengi ba musicien Moussousou. Donc là, Otobengi Bino qui est innocent recherché. Il faut voir que pourquoi ça recherché au Koyoka. Toujours dans la carte actualité, état de siège. Site Kivu. L'armée détruit les quartiers généraux. Tobete na l'armée Maboko. Yaya basengi bongo a FRDC au PCT mais tobete la ta FRDC maboko. Mais oui, Balobi, l'armée a détruit les quartiers généraux. Et puis Mokoka na Simar, donc plus de 200 miliciens. Bango moko va s'engager pour bazong saba arme. Alors ce que Balobi na site qui l'armée a détruit les quartiers généraux du groupe armé Bayiriwa. Bayiriwa. On a ce qu'il faut comprendre déjà que non. Batouachaki déjà donc quartier na bango koboma ko torturer. Alors vous devez comprendre FRDC ce que bazo senga mbongo FRDC to pesa ta 100 francs 200. To ça possible puisque ngombe kuna $50. Ngombe $50. Ce qui te pesa ta 500.
bali ata non parlement sans former soit tous les soutiens à ba autobengi ba parlementaire de Bounion basombeli bisongombe puisque après balobi il faut choquer ba grand boxeur ba travailler na Fatibe ba grand boxeur tozana lokola na maître na bango mobimba wa simbi association na bango ba kobenga na ngo na kombo ya Abosfa association de boxeurs qui soutient Fatibe mokonzi na bango ezali Mamadou Polondo merci champion Keba Mamadou Polondo wana nde mokonzi alobi nazo pesa ba kombo ya ba maître nyonso tout landa bango ba pesa mbongo ya FRDC ande alors toko senga na state puisque to lo ba atamisa to le canal essentiel baza belé alors toko senga na auto bengi pe puisque baza moi Eric Mukadi il est déjà na state Eric Mukadi wana champion ko s'appelle ba jeter yaya ba champion du monde non surtout bazalaka toujours bako tala oya utoloba oya utolekawa ce qui Makabu Eric Makabu makofi nyonso surtout ya monde mobimeza na maboko na ye nazo bisabino mambosa isko batwana il faut ba pesa pe participation na bango contribution na bango awa ndeza boy papa na biso Eric Mukadi déjà na state alobi na akita Ali Sumbu kuna na Marseille isko na Belgique puisque Ali Sumbu est champion du monde mutuatika la koboto le sentir asati isko na Marseille il faut bien comprendre toza na coach Bavon Kasonga alobi pe azo contribuer na kati ya Paris na eza constitue autobengi contribution actualité ezali ya kosa ba jete mu kontombolo mu kishileka esprit a telemi liboso ya ba ndeko na biso kolozi vous devez les aider c'est pas ba ya IDPS viva nazo suki sawana toza na mususu oyo azali sikoyo mokonzi na bango nyonso tout Mamadou Polondo alors to continue na kati actualité Alain Atundu aleli Bolanda Alain Atundu c'est un certain vendredi alobi nini Alain Atundu oyo azalaki lokola neti porte-parole ya FCSO alobi boye je souhaite un dialogue entre l'Union Sacrée et le FCC yoka wana Alain Atundu je souhaite un dialogue entre l'Union Sacrée et le FCC pour renforcer de la cohésion nationale. Donc, FCC Bateli Missou. Yoka, pourquoi Baléli vendredi? Va comprendre que Fatih Béton, le Lengazo Kende Namboka, Moutute Akoya Naye, le Kola Challenger. Samedi na Ebisaki Bino, Totika Lika na prophétie Moko, Oyeko Kisama. Il y a prophète Yagana, prophétie Angwezani. Les jours à venir, le peuple congolais va côté le Manabalaba va réclamer aux ala toujours président Naba. Mais pour nous, est boyoki. Batu balobi, awande zabo e fati soka pesi biso kimia esili. Boye la biso makamwa otobenge élection te. Yangona vous devez comprendre. Yangona vous devez comprendre. Mukishi. IDPS c'est vivant. Keba kuna na nzoto. Alors pona keko chite yoka le conseil des ministres. Le conseil des ministres de vendredi, le ministre de la Justice a présenté la loi portant la modalité de l'application de l'état de siège. Alors vous devez comprendre, état de siège, on a la province où Bamobulu ezali. Bamobulu neti Bamobulu Bitumba. Mais Baneti la province ya Kinshasa puisqu'il a fait Vandaka. Tokotia Sodate lui-même azali Otobengi magistrat suprême. Alors, la province Otokotia Bitou, Otobengi, gouverneur militaire, et sa place Bazotia Bamobulu. Alors, vous devez comprendre, Nena Katia Kishasa, et Zalana Mboujima, et Bouti, mon conseil, Sabino. Voilà. Ngobila, ceux qui ont bengane, ils ont le corrompre, $18 000. Voilà. Maintenant, il faut être des sièges pour bengane. Voilà. Parce qu'on est dans Mboujima, il faut passer l'élection. Papa m'a déjà reconduire. Boyoka qui présente la Ebsibino. Donc on a battu mususu ba pesa biso ba information alingi yote. Aya pesa information on pona beta yo. Or que zandengo wana te. Ba kei ba déposer dossier ya maweja na cour constitutionnelle. Ba kutie aibi atadi fante. So kanda zo bimisa mbongo ya poche na ye. Mbongo ya poche na ye Junes. Ndazo ko sala nango kuna. Alors vous devez comprendre kuna Junes bakosala nde ba élection toboye koloba na biso atro bato babandaki kopesa biso ba information lukuta yo maweja boya ibi mbongo nazo yebisa bino service compétent la minute za na dossier ya Junes
bakutie zéro faute. Alors pendant que campagne déjà bandikuna ba David Muke babando sala ba campagne pour bazonga ba gouverneur. Nana kozonga gouverneur koleka Maweja puisque Maweja azali mutoyo mutu na biso ya IDPS ya kala. Eza ya lelo te biso kutuna tobota mate. Alors vous devez comprendre lelo musuina maboko na biso okomi ko écarter na ndenge moko ya mabete. Et Yamalamuke, oh Aïbi, Zokanda Aïbité. Alors vous devez comprendre, élection au Salama. Alors pendant que vous citez, état de siège Nassid Kivu, plus de 200 miliciens s'engagent à déposer les armes. Donc on a dans la province, il y a Fizi. L'information est confirmée par le numéro 1 de l'armée. Donc du Sud Kivu, c'est le général Bob Otobengi Kilubu. Dossier innocent. Innocent na ebisa bino aza recherché. Bamsusu ba komi oloba. Bamsusu ba lobi. Alors bamsusu ba lobi aza criminel, aza kosala faux dollar. Mais selon information biso tozu ba lobi boy, il est accusé dans une affaire de plagiat. Éclabouissant par monsieur Dalvin Mboui. Ce dernier lui accuse d'avoir volé le tube qui a fait danser le monde. Yopé. Donc cela veut dire les amants na bango kuna ya ba danse ya banzembo nde ba fundeli. Alors mutoko c'était innocent asa ko sala boye criminel donc ba fundie pour na makamu na bango banzembo. Levé de l'immunité place na suka. Bolani papa na biso Luzolo Bambi. Il a été interviewé par ACP. Agence ya Otobengi, agence congolaise, ya presse, voilà. Ba Tuni papa na biso Luzolo Bambi. Mais okoyoka Luzolo Bambi ba révélation à Pessi. Luzolo Bambi a lobby boy. Puisque ba lobby, baso boy kolongola ba imiter na Sénat, au monte que kozala mabe boy, y a lobby boy. Le prof Luzolo Bambi demande aux sénateurs de ne pas considérer une justice, donc de ne pas considérer une justice de deux vitesses, à deux vitesses. Donc cela veut dire quoi? Pour nous, dans le Sénat, on peut savoir papa Bahati Fautité. Papa Bahati a continué déjà dans la mémoire. Alors, ce qui a causé l'impliqué, puisque les belés balobi, balingité, puisque mais oui, pour ceci, c'est Zandengwana. On a nous bako senga matata mponyo, aksamba. Du fait que ce gars tangi baninga, à ce moment-là, babandi koya. Et puis vous devez comprendre, mon konzi ya cour constitutionnel déjà le baki. Na minute tokozala na posate ya tolongola immunité ya mutu moko to mibale soki to moni déjà basé belé toko regrouper même 20-30 personnes to lever motion to tindia le balongoli bango immunité pona nga na bino na suki wana na soki le. Merci beaucoup pour présenter notre prophète Kirikou. Azana message prophète à vous. D'ailleurs benda prophète bien. Peuple congolais viva. Viva. Tuza mabondeli. Mabondeli prière. Yango mususu nikolo ebele bomoni ngate nazali. Ote babimanga ka boya pe balimwe. Te. Ngana yego loba na lotomo. Ya bakoko oyo bakataka maboko. Ya bakoko oyo bakataka tina ba sexe. Na Équateur pour na mambo ya indépendance. Na yego loba to nzamba lobaki o Yesu azote. Batindinga balobi kende kolo. Koloba. Tosinaka na mundele Congo royaume na olobango président de la République longwa na ba distraction ya élection. Soko lingo kotisa Congo na ba élection nzamba ko juger ko leka Mobutu. Makamu na oloba lelo eko swa bato ebele mais to sepela ko ndimela to sepela ko yoka ka vérité. Peuple congolais viva. Viva. To sepela vérité ya kapona ko blesser mais libéraka. Vérité ce que hier ezaki ozaki ya kokangama ukomi libéré mais ezokisi yo nanu. Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaka soki nga nayaka kotanga bakombo na yo parce que nzamba alakisa basini na yo. Soki okorataka royaume entourage na yo moko parce que réserve ya nzambe ebandi kosila. Ponani, tu es trop patient. Nzamba zali nzambe ya temps et ya circonstances. Il faut agir dans le temps. Na ochande ko Gilles témoin. Usana. Na ya awa. Na loba soki ba collaborateur ya chef de l'État ou chef de l'État bazo négliger musala oyo bino parlement debout bo sala ka awa. Kongo eko kende pa imoko. Parce que botele magana moyi bisu ya nzambe moyi chaque 6 heures bozotika Congo na maboko ya nzambe bozo proclamer malamu pour na chef de l'État mais ceux qui bazo zo musala na bino en considération tie
tosengaki chef de l'état akende Paris te akendaki Paris nzambe arépondre naye koloba teke bondima naza mpe na ntina bondima te parce que congolais bovandi na matoi makasi mais des mauvais signes ebandi déjà kosannonce mpona Congo parce que tant oyo nzambe apesi faci mpo amema Congo na royaume makila ya bakongolais eleli mingi bakongolais basouffrir mingi yo ozolinga kozongisa Congo na bowumbu ya kose soumettre na France kata lien wana France wana azovivre mpo biso Congo tozali Amen. Amen. États-Unis oyo ozobanga ezovivre mpo Congo ezali soki Congo epesaka mercure wana te balinga basala Hiroshima te Amen. soki olingi mabele efongwa masiko oyo mpo kompone monene ya nzambe malgré bazoloba oza trop spirituel chef de l'état bato babundaka mpona Congo batindinga na ya koyebisa yo ke kende ozala président ya liboso depuis Congo ezala Congo oyo aniata makolo na ye na village oyo babandaka kokata bakoko na biso maboko les documentaires existent zala président ya liboso même le 30 juin okende komona Lumumba oyo bakosa bino kakufa peuple congolais viva ozwaki makanisa kozongisa Lumumba nzambe asepeli alobi pusana balakisa bino filme wana ya lokuta ntango bokomona mikuwa ya Lumumba ya solo basali Aden na bana ya Lumumba bomoni pena yango oyo parce que mutu atindaka Lumumba azali ndenge batindinga lelo na ya koloba oza na batrace na yo tu es prêt mais tu hésites ezala pasi mpo na yo soki orate kokotisa Congo na royaume nzambe akojuge oyo koleka meme na Mobutu mais nalingi na modile mo moke pesa biso ata baélection municipale provinciale communale baélection ya se mais komeka kosimba na mutu te soki osimbi na mutu te mpo ozobanga ngai nayaki awa nasengaki na chef de l'état balobaki nanga président oyo akotambola monde entier mpona kotombola nkombo ya Congo ye wana aza na basini otamboli monde entier eko tambola na baprovince na yo nyonso nasengaki yango awa obandi na katanga esika kitawa libanda ese okutani na bakitawa ngai nalobaki yango tambola bozwi kope ya batu bomemi chef de l'état na katanga eske akutani na bakitawa ake esika mombaje baminaki simbaja mpe bazalaka na lwalaba na kolwezi eske okutani na bakitawa parce que mokonzi atambolaka pamba te mokonzi atambolaka na mission akenda koluka bankumu oyo baza na suka ya mboka mpo bapesa ye moboku mpifu est-ce ntango bozotambusa président bokomisi yango cope na bino vous tous là les conseillers bosengelaka bango pardon yo bosengelaka bango pardon mais tozokoannonce sikoyo lokola nzambe atikeli bino temps bose repentir bolingi te président ozosala na bato baya na makila eozala bien eozala malamu na oyo ezoya lobi tosengaka kanga parlement ese makambo ya kolongola bahumilité ndenge ezala lelo ekomi bakanga oyo te balongola humilité ekomi balwa ebelebele mpo nzambe alobaki la voix du peuple c'est la voix de faci kanga parlement ezalaka ovandi na ndako kokoko justice ezoluka ozongisa mbongo ya Congo tozwa misala te lokolo olingi koyokela parlement debout sans formule te ngai na niati makolo nanga awa nalobi teke eza ya suka nalobi teke eza ya suka soki bomoni nga malamu ekomi mpe bamenase ya nzoto la fois passé je menacé bitumba elongwe na molili ekomi na nzoto lokwa bokoki na molili te boya na nzoto tobunda moi judo mpe alana peuple congolais viva naoloba na aventure te puis je mets quiconque au défi oyo ayebiki makambo naoloba eza ya lokuta aya tomema na naye ata na transport na nga namema ye na boye nde kaka awa nekafela na prison ya ekafela prison asa mabele bobeta banimero nyonso tu boyebi prison wana efongama tobimisa mikanda oyo mundele asinyaka ke Congo efo koma royaume il faut bafuta Congo ezali boyoka yango bato ebele baloba yango awa te mundele efo futa Congo décharge eza pa naye aza na décharge ya kobimisa awa te président eloko ezozela yo zonga na miso ya nzambe zongisa kondima na epai ya nzambe bakoko na yo baleki sasu bakoko na yo baleki soki Macron soki nani mpo bango nde babundaki tozwa indépendance oyo ezalaki souffrance indépendance ya kado te bato baniokwami
Peuple congolais viva. Viva. Bon. Bolimbisa soki mungongo na nge déranger bino mais toyeko loba vérité bo mesa na kusepela na vérité. Merci to betele maboko merci. Bande ko na ngai. Conteneur yango ezokende. Le 26 mai le kokanga conteneur. Kokanga conteneur chaque mois. Donc next ekozala le 26 mai. Olingo tinda velo. Mutuka, please aussi otangi. Biloko tout, omemaka na biso. Benga biso, comme ça, toya, so mema biloko totinda na Congo. Bandeko kari yango oyo, touti kozongo, ezokende Kinshasa. Ozana mutuka pesa biso ezokende. Merci. Le 26 mai, il y a 2021 au Tosanango. Donc, tout ça, chaque mois. Vous avez besoin d'un carton, benga biso. Biso a monnaie yango. Moyenne yango. Oh, moyenne. Yango. Là, carton a biso à mouké. Vous avez 3 dimensions. Onyo solingyo tinda, benga biso. Tozozwa ba vélo, tozozwa ba valise. Mituka tozozwa donc eloko tout tozomema na Kinshasa. Merci beaucoup. Mutuka, vélo, salon, biloko ndako, biloko tout tozomema. Donc, vous hésitez que bobenga biso tozala na pona ko